mukwashi senga betukwite sango senga senga mukwashi senga betukwite sango senga senga mukwashi senga ikombe kaba Matthieu 13, Tobandina verset 24. Évangile de Matthieu, chapitre 13e, à partir du 24e verset, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Il leur proposa une autre parabole. Nde Yesu a beteleki bango lisese mususu. S'il vous plaît. Quand on dit il leur proposa une autre parabole, ça veut dire que c'était une deuxième. C'est qu'il y avait eu déjà une première. Hein? Ok. Parlons d'abord de la deuxième. Et après, si le temps nous permet, pour première et le inin. Ok. Et il dit, le royaume des cieux est semblable à un homme qui a semé une bonne semence dans son champ. Ekokani na mutu azana bilanga na ye aloni na kati na bilanga na ye nkona ya malamu na bilanga na ye. Mais kasi pendant que les gens dormaient, na tangu siko batu bazongi banda balali batu balala ernin na butu keba munguna na ye aye na butu sema de livrer parmi le blé. Munguna wana ya nani? Aza munguna ya bilanga te. Aza munguna kolo elanga. Aza munguna elanga te. Aza munguna kolo elanga. Tokei. Sema de livrer parmi le blé. Aloni nkona ya mabe na kati na masango oye ina kati na elanga. Et s'en alla. Pe akeina ye. Lorsque l'herbe eut poussé et donné du fruit, na tangu sikoyo masango eboti ekoli ebimi pe eboti ebimi simbuma livré parut aussi. Pe batala boy kona ya mabepe ebimi pe. Les serviteurs du maître de la maison vinrent lui dire, batwa musala ya nkolo elanga bake batala ndile bokomina elanga batoli bazongi sikopo bayebisa nkolo elanga. Seigneur, kolo, n'as-tu pas semé une bonne semence dans ton champ? Na elanga na yo olona ki masango te. D'où vient donc qu'il y a de l'ivraie? Awo siko expliquer biso to kuti semence ya mibale matiti ya mabe eboti pe na kati na elanga. Il leur répondit, kolo elanga yebisi bango, c'est un ennemi qui a fait cela. Nazalaka na banguna munguna na ngai ndasali lokwa. Et les serviteurs lui dirent, nde batune ya musala ba yebisi. Veux-tu que nous allions l'arracher? Tosukeli wana bozo vanda na se. Amen. Alléluia. Alléluia. Landa bien comment liloba na Nzambe ezali ko se compléter. Landa bien. Soko zui on dit il leur
proposa encore une autre parabole. Qui a proposé une autre parabole? C'est le Seigneur Jésus. Pourquoi on dit une autre parabole? C'est par rapport à la première. La première, c'était laquelle? Toujours dans le même chapitre. On a proposé encore toujours les camboueteli semences. C'est peut-être ce qu'on a. Un semeur sorti pour semer. Une partie de sa semence tomba le long du chemin. Une autre ekwei na mabele mabanga. Une autre partie ekwei na mabele banzube. Mususu ekebima na mabele ya kitoko. Ndele rasilisi wana nda yesu na mibale. Toujours kana ilanga. On comprend comment makamibale se compléter. Pourquoi na ya liboso a préféré ba Isaya mibale? C'était pour compléter l'idée ya liboso. Landa matei. Natangwa silisi ko proposer première parabole oya muloni na elanga. Amen. Bukolimbisanga. Bukolimbisa. Les nazoba likambon, je me souviens. Na 1994, 1994, dans une église, ils avaient fait un seka, dans un prophète, un papa, un prophète, boazala atile le masako mukolo. Na koloba akuchanga pe paite na fingi pete po batu ebele ba ebepe le solongo ba bazala wate batu aseka ya tangwa aza prophète na matete na l'assemblée sa matete na banunu kuna aya akenda kiko senga na ba ancien do na ba évêque na tangwa akenda otena mu une église na biso aseka ba bisike yo za prophète yo papa leto zikena kwa osambele nzamba zikwe ola isangai oboy olingo te ho ngape ngana utikale simate bana nyosu babande isimana ngai ba ome ba pasteur bo pesi banga ba église ngai ka leto bande ona osambele ngape na ote msa bo pesa ngape église likambute kende te lera ye li te ya ye opona kaka Matthieu 13 temes ko apesi ba abande otena lingana Nkona na elanga. Semer et le champ, le semer, la semence et le champ. Nkona na elanga. Jour ya liboso atei batu baze 300. Jour ya mibale atei batu baye 100. Deuxième jour batu baye 30. Quatrième jour batu batikeli 4. Batu ni mende ozomona te obomi église totune batu bozo kimanini papa tozo comprendre le ote litemba de po abanja nkona na elanga bande nkona na elanga ate nkona na elanga tumona makamuna musala nzambo oyo nkona na siko etikala église nyos période entre na système ba rencontre aseka ya ngaba tokende biso nyonso samedi ba assemblée nyonso tamuso na matete ngolo musu biso nyonso na cité verte soki ye ka to bimi ata na rango nkona na amen bon ezama kambo alese leka nkona na ngolo na beto to ba masolo a bien le bien c'est que na boale bune na boji mu matayo yango église fuka oyake elungu la ba stress ate boswana ina mobali butumba cheki o manzaka oyena mo église elungu la ba stress oko umela pena mu ila avese ate o ipembenyi pe salenini epusani mo amuke bosani yo mo amuke
Kola pambula mutumoko. Yesu Christo apambula yo. Bible zoloba que un semeur est sorti pour semer. Lera zobima na semence na ye na maboko. Objectif na ye alo na semence na atina ilanga. L'État commandant na atina ilanga. Parti mo emikoyeli yangu moko. Pembe nya balabala. Wana yazo kenda na ye vers l'objectif. L'État kota na katina ilanga mususu ekwei. Na mabele mabanga. L'État poussana mususu ekwei. Na mabele banzube. Ti ayi okomesko na mabele malamu aloni. Bible ezoloba ke sima na mikolo. Semence nyonso eboti kobande oya le long du chemin. Les reboti baleki nzela lokoleze inzela batu balekelaka baye onyatango ekauki ekufi oye kweye kina mabanga eboti na tangu moye bimi ekauki pona nini mabeleze ki mabanga moye barasine ekote bien zate mabanga etufango ekauki ekufi oye kweye kina mabele banzube pe boti epusi Bible zoba ke l'État ekola banzube pe ba koti toboli yango ekauki ekufi parti ya souk oye kweye ina mabele malamu nde pusi ekoli eyeko bota bambuma moko eboti 50 moko eboti 100 nde na sima asilisika bongo Jésus akangi bisaka aki wana diteye mobimbe Jésus a doté liboso batebele alobi kaka bongo a expliquer te akangi bisaka akotina ndako o matesili oh batu babimi jour wana mais ateni oh alobi kaka semence kwei le long du chemin mususu na mabele anzo parce qu'il a le banini batu bakena désordre baye ole batikali maître biloko lobi est-ce que toi-même tu te rends compte que batu va comprendre te abi oui na yebi ke ba comprendre te oh pourquoi est-ce que lobeli batu na ba code ba comprendre pete oza pe aller abi oui na bien loko na sali na linga pe ba comprendre te amen kola pambola mutumoko webi le tout n'est pas ya côté ya ko impressionner ba tuna ba tema minene ba titre minene non et l'okotoluka que c'est la compréhension ba tu vas comprendre le message un bon professeur et de les autres ba tu vas comprendre cours wango ateza ki makasi ndenge nini il faut ça le tout alembisa po ba tu vas comprendre kola pambola mutumoko nde omonaka na tango biso to bandeki kokola ezaki na ba service moko na bité soki eza atilelo même na ba école primaire na ba humanité ba service mo bando benga soki se kopé mona bato asi opé baye bazo ota na classe ba évaluer pe maître na bité so boye bien na école mne pe ba sala kango ezala atilelo ba évaluer pe ba maître ba sala kango lelo ba sala kango. Mais d'où vient que l'enseignement est au bébé? Pardon? On m'a corruptible. Baye, l'épée, moi, kanyaka, bakangina bangomis. Sakanako. Moyenda liate. Beta ma auto avancé. Biloko wana, e bandeki kwede. Ezeki des fois qui ba koti na salle, maître na binazo lenga. Moni maître na binazo lenga. Des fois pe ba kei kakaboy. Lobi omoni balunguli maître na bino. Balunguli maître omoni batendeli bino maître asik. C'est que ba trouver ye asana autorité. Oyebi soki bato aseko pe ba itela Yesu.
Amel balungula ye. Les mêmes jours. Comment yo ko yo betilises? Bato on prendre te ok. Abi mi forme te. Mais batuniye mais est-ce que yebeke ba on prendre? Oui. Nebeke ba on prendre te. Mais pourquoi ba on prendre te? Ndesi koyo abanji ko expliquer na bayekoli na yeskoyo. Makambo lobaki na baninga na parabole. Oya lobaki na ba code, ce ko abanji ko lembisela bayekoli. Abanji ko bana bayekoli. Écoutez l'explication ya parabole. Muloni abimi pona kolona. Semence na kati na ilanga. Muloni elingi oloba mutei. Semence elingi oloba parole de Dieu. Elanga elingi oloba mitema na bato. Ah. Il faut oloba kubandakala. Oh. Première partie à semence. Et quoi il est long du chemin. Et dalili lo bananzambo le pasteur a teyaka. Ba mususu e dali ekweyi me ezui motema oyo ezana kati na loyenge na kati na distraction. Oyo mona ka pasteur azoteya mutu muso azana telefone azofina na WhatsApp. Bazali hao. Des fois téléphone protocole ebisieke mama kanga telefone usakana na ngate. Toyoka kango. Bapesa anga ba rapport. Mais est-ce que liboso na nzambe faut fungola téléphone? Bande kuna mona ba église ezanga civilisation. Église ya réveil sokisi. Ba oya biso mulimo atetika bo afin. Bino nde bo sakani na nzambe pese bo komisie na suka. Ata catholique to sambela basali obino bozo salele lote. Ya papa sango zote. Maman légionnaire a fini le téléphone. Et salamate. Salamate. Et zalaki. Ate. Zamba bapambula batwana basiki na ndenga laba. Basalaka basiki na jisine mo nebite suke za atilelo. Boko ya na messe. Église yangoy. Des fois ils appellent mutoko kotate. Bino nyoso botelemi libanda. Boko kotate. Po boko tabazo beta. Grand ndebo bandi okota. Na mulongo. Maboko ya kokanga. Pe bozo tambule bino nyoso malembe. Bozo na mukolo na mwana mukeboy. Ya biso ya. Tindika kleka. Boni boy ko biso o fula. Fula ya MB. Oye pe fula ya MB na ishas. Yo kutaka MB. Boni ba vantire boy. MB kufaka na ba 90 so osa yo ishas mo oren. Ebi MB. Oye bande ugenda ba urompe ngaba kingasanya suka zando. Oye ba tebele ba transport existant na ba transam oye bien. Transam. Oh. Pardon, hein? Nali kana makamuna olo. Kola pambula mutumoko. Eza ana ba transport mo ona mboka omoni obo mona abisa ni mo ya Congo fitire ba oma ya ofele. Ba fula nete ba container wan. Ande ba transport eza ana mboka e bando kenda ba distance ya milai. Ba kingasani, ba rompwenga ba nazando. So koma chiba serika mo iti mukwa libende. Ufanyina atiboy. Fula. Nde babande ki koelele. Mais ba transport mususu ya ba bis eza apie moi ordre. Ba fula nde ba tomate. So ba telembo simbi boy. Ba église ya réveil fula. Ya MB. C'est-à-dire que mutozo na église, azo ba teke ya sa église. Azo ba teke azali boswana. Ndenga tofanja mutozo ba teke tozali boswa nzambe. Eke nzambe wana talaka attitude ya mutu. Paul azokomela Timothée. Si je t'écris la lettre, c'est pour que tu saches comment te conduire si moi j'ai tardé à venir. Mais toi tu dois savoir comment te conduire dans la maison de Dieu. Ce qui n'a oumeli na yete.
Déjà vous allez na lettre. Ouais ba koma ba mitambu saka na ndaku ya nani? Ya Nzambe. Ndaku na Nzambe kesene na ndaku akoko na bino amatete. Na banunu 2. Aw. Ndaku na Nzambe ekeseni na papa ulutu na Mazalem. Ndaku na Nzambe zo mono. Bazo benga ndaku na Nzambe. Mutu n'église. Pasteur azoteya. Téléphone zo sonner. Akamatia chenano na litoi. Na l'église. Ba oteya. Azongise na sak. Mais téléphone nangwe kote ipolele ndenge nini. Na yebi temple moko. Amen. Ya bande kwa Branham. Isa anambushimai. Période où on a fait un voyage, tu es hôtel à Sécambouchima, je crois en 2007. Dans le temple, mon néné, dans le temple, bonsoir, dans la porte de l'église, dans le mur à Pembe, entré, va dessiner armes, va barrer, va dessiner téléphone portable, va barrer, téléphone autorité. Avant, au côté de l'église, aux autres téléphones, au kangi. Moi de vibrer, au kangi. Au côté de la salle. 10 prières aussi. Ce que vous savez combien de temps ton téléphone est éteint. Oui, mais la téléphone est tuna. Bande koyo. Pango bazoueli ya boy wap. Ah oui, ça me toque un téléphone. Arate ko panaye. Boni boyeko. Yango église onde ya mona onini. Ya suka. L'église est belée. Bible dans le baquet, première partie. Ezali le voye quoi na mitema batu baza disposé te, batu baza distrait. Mutu aza na église physiquement même anisezela wote. Allô? Beya. Ah, na bosa na ile na bandu uma imbango mbango. Utala na congélateur. Zososo. Zososo. Okata. Uchanama okata. Comme ça, et bande olemba le temps na sa prière pour na moni mate et moi temps. Les lois benji moi moulayi. Déjà soso na congélateur na bi. Umoni sachet oya auto sto fungula ya ndambu. Ko fungula ya mobimba te. Oya ndambu. Chana maya. Soke lembe okati. Nazoya, ok, merci. À bientôt. Azongisi téléphone na sac. Après, Akangi, abandi kolanda pasteur François Azote. Hey! Oye église. Mutoko bimana nini? Muto ya obimana ati église na nini? Ba musupe, bazosola na litoi. Ba ko bimana nini? Jésus lobi batwana bazalaka mitema wana balabala ya yo motema balabala neto ba musuba vanyina balabala wana so moi mini jipo moko elekani yana zotala makoluti na ndenge zoken makanisi wana na minute wana o nyoso zo ba na 3 minutes wana ekena mini jipo ezolekana ndo omone pale bana basi yambo opona olata oke omona nguvandire ile bande nini babisike silili kono. Alors, deuxième partie, ezali loba. Oye kweye na mabele mabanga elingi oloba nini? Les incrédules. Bazala batu ba umela na voici l'homme. To bandane depuis le kolele. Moni liteyo azoteyo ya sorcellerie. Ateka on a 2005 kutu 2005 est très profond. Mbalo otina mbalo akoti penzote. Makama bandoto 2004 kotaka makasi. Ta makasi. Naza utuna ba na ba chiffre na komango. C'est fini pour naye. Nyoso bazote ya ekokota te. Alanda ya una 2004. Afanja. Professionnel, pro. Badalaka. Nde ozomone Bible ezoloba na makambu na Nzambe
Bonne responsabilité nouveau converti. Moutoye sika en église. Nando sosoli makambu na nzambe te. O akomi intercesseur. O akomi aspirant serviteur. Bo détruire. Parce qu'il faut moutoye tika le comprendre que makambu na nzambe to seli 30 ans. Liloba na nzambe tika liloba na nzambe. Amen. Alléluia. Bon, na yebite, ce que j'ai dit ne m'engage que moi. Nga moni ndenga ozo mona ngaya. Hein? Ça fait plus de 30 ans. Plus de 30 ans. Nalanda eve umukuni. Soki lelo azote na fandi. Nga na mona ga unjire mutei mo kwasika. C'est pourquoi nga su utalinga o magistrat po ekota angama be. Nga na mona ateke. Nyonso zo na mona kangwasika. Ne bitesu yo po mona angandenge nini. Katika bavanteri. Mutema mabanga incrédule. Ebele bakoma ba incrédule. Tozeleka na mama moko. Mwasi ya museli na nzambe. Pasteur azote mama fanje chebo. Ndenga batu bazo seka. Papa o, asekisa. Ti mukolo moko mama mu opposite. Mama. Suki mubano azote yoza akabo. Bino ndebo mona ke musali na nzambe. Ninde mona musali na kamo ele oboseka. Boyebi ebiente. Po boyebi ete. Tikangai. Ninde mona aye pasteur. Mu pagano. C'est-à-dire que au moins nous on va discuter ananda kwana. Yazo vivre ngo sikoyo. Place baswana kana butu na mulili. Ye pasa zote skaze. Ndeko fotika kanda. Saba zo fotika kanda sikuba banju kanisa nenga papwa na silika asukuba pesie mai na kopo asalite. Tika kanda. Njebilo kwanga zo loba ya salila kangu. Mutoye obimanani ni l'église. Na tangu siko muto zote yo banju ko bende ndengo yebela ye. C'est fini. Jésus lobi mitema wane zalaka. Toza na bangu lelo ebela. Ukoda lo fanjao. Azo talanga lisusu. Nakoba. Alobi troisième partie. Ekweye na mabele banzube nde mitema nini mitema ya souci des siècles présents ngana kubala mvula nini 37 ans camarade te relation sérieuse te ezaka ko banga te babande ki sol kan ko banga te 2014 sil ko banga te 2015 sil awa 2018 ezo sil basaka nzamba ko sala. Il y a un Dieu quelque part en wapingana mona kate. Oh Dieu existe, existe apona batu mususu. Et s'il est pas naïe, au quoi de le fanjao? Souci, aux autres dans la vie, c'est-à-dire que ma réalité aux autres, on a bateau foutite. Liste ya libalo babambio, il y a 3800. Yomo capital aux autres, il y a $200. Surtout 3800. Ngana 200. Mais babo ina balance. Esili. Lere yozote yao yazote le biloko wana. Batwana bazalaka. Jésus alobi babima kana eloko te. Akosimba liloba muke. Melera ko kanisa ba pasi na ye. Akanisa ba souci étouffer liloba. Quatrième partie ya semence. Abindewo yekoye na mabele malamu. C'est pourquoi la Bible dit que le royaume des cieux est semblable na bao bakoye lokola bana mike. Mwana muke alemba kamutute. Mwana muko kokose na tong, ukosie na mo, ukosie na poko. Ye azonje maneka. Je ne peux boya lokola bana mike. Ti azamba pambula mutumo. Beta maboko na avancer.
L'air Jésus a silisi explication. One explication. Azope sa une église te. Azope ta un na ba disciple na ye kak na kachanda. C'est ce qui est écrit. Ndeba Pierre batuni. Mais pourquoi biloko ndengo expliquer biso clairement te comprendre bo. Pourquoi au salaire ka na salle te place batunyo so badre po bango pe basala nini. Je ne pouvais pas faire ça. Afin que s'accomplisse sur eux ce que le prophète Esaïe avait déclaré. Esaïe le asunin. Je leur parlerai na minoko ya batu musus. Na minoko ya ba étranger. Na tinete. Oyebi ndenga to fanja. Suki ba bandi ko lebelo na kiflama. Okoyo kango. Nde minoko ba étranger ngone. Ezazo na ko lebelo ba na minoko ba étranger. Ufanji ka boy. Babandi ko betro i portugais. Tina suka. Na yaba na bandi ko tena portugais sans interprète. Ko bimana nini? Na tinete eko kisama likolo na bango. Ki ataba yoki basimba ilo ote. Ki ata o basimbi basosola te de peur que ceux qui va comprendre bien, basimbami, basosoli, il y a risque, baya kozala toucher, il y a risque baya ofungula mitema, il y a risque baya kobongwana, il y a risque baya kotika mabe, pe il y a risque baya kobika. Nde nazole bangpo basimba mate, bazala toucher te de peur que bafungwa mate po babika te. Ah, to yozo te po batu babika te ba pona bango fona te na minuka ba étranger po babika te pona zasu na posa baso sola te bayeba mabe na malamu bayeba te batikala ka bongo bakufa nde yango le beleki bango bongo le bien bango fale ko sala bango bongo nde l'air soit aussi le CCC oy abandi amibale il leur propose encore une autre parabole landesco comment je vais marier ça zo andezana batu mususwa o balinga asubabika te oui posko mutu abika te bazole isamakambu nyonso zo mona zo bika na code ezala codé ezala verrouillé de peur que ayeba te qu'est-ce qui se passe en lui nde eloko babengaka sorcellerie inconsciente. C'est un sorcier inconscient, il vit toute une vie mais il ne sait pas ce qui se passe en lui. Il y a des choses que lui croit et ce sont des rêves, ce sont des songes. Et pourtant ce ne sont pas des songes, ce sont des réalités. Batwana bazalaka fanji l'église. Awazo benga mamana na nzambe musantu. Mena buto pumbwaka. Yazoka ni sandoto. Azoka ni sekendenga to bande ko lota peut-être to dabana mike. Ozo lota bazola ndombango, ozo kokima te. Ndo omona mamane mno ebisiyoke kolala asuko zola kongumba makolote. Suko zongumba makolo mingi ukubanda kolota bazola ndombango okukima toza aisika moko. Fo fungula makolo. Nde okokola pe bien. Po mutu akola alera lala bantu ebisebso bongo. Peza abongo so oyeba ate. C'est pourquoi même pour des petits enfants, des bébés, parce qu'il faut moins appeler makamingi. Plus l'enfant se repose, il se développe, même le cerveau n'est pas colle. Amen. Yango bande kumuna ba mama kala, soka sokoli bébé, azui mafuta mbila potiye, mwana komi onjire mbisi na kikalungu. Oko simbe pasele mukina maboko. Nde olali sikangu kala likalembe onjire tabe. Kazo nyinga na kaboy. Balbi tika mwana lala bongo. Ko déranger yete. Ba bébé alelo ba pakola ba mafuta mbila te. Ola mama mususu azo aotelisa bébé. Acha mwana choko. Mama, uche bébé choko. O aleki mwindu. Fof tentire mwana na moi clair muke. Mama. Kola pambula mutumoko. Alléluia. C'est-à-dire que aux autres nisekeza babilo tubana kolota na bomwana ya soki balanjo mbango okimi sauter nde yo zo sala biloko ana na joy
Kangaye, osote, pigeon. So you want to call Osama cowboy. Otalaba batikali. O ndoto. Wana ndoto na shina yo. Pigeon. Te, Bible do ba ko bika makambu, me ba ososola te. Pona nini ba ososola te? Po ba yeba te za nini? De per ay ko tika biloko ana bongo la motema, ay ozala sauver. Yango satana zo linga te ososola. Nde uzomona ba avec la yo. Biloko yo lota kawano zo milota, oza quelque part ozo suba. Le temps ozo situka masube bali obi mandambo na mbed. Nde ya yueza aga moitié nde osituki mbango okesilisela ngo na toilette olibi chance ebimi nyonso te mais ebimi nyonso te mais ebimi déjà ndambo est-ce qu'il fallait ebima ndambo na mbeto kola pambula mutu moko alléluia mama moko ebisira me papa pasteur na lembi tobala ni sika na lupangu tofandi 15 porte tongo nyos ifone bi manama tela na chelu olwa miracle ti premier jour na loba imaye sopanaki deuxième jour na binda kwezo tanga troisième jour tokochi na ilanga mbule zo betete na bimisuko na musabatu nga lelo susu nini mubali nanga zo suba na mukolo moko 3 fois. Abi 3 fois papa. Ezaka bozo kota. L'État bozo kanga miso. Des fois ngai mwasi nanu na lalite. Oga ndena nyingisiye. JC. L'État azo suka. Na ozo suba. Nda telemi mbango akena. Des fois na kolanda ye azokoma na toilette bo eloko eza sute nyonso ese na mbeto ne mimo la mukireta ese sili abi me falo la musangai kurwa yange esili papa na katika cha butu akubeta mususu papa 6h du matin ozola musamu bali bo prier nde mbali kukata na masuba nde bola obala osambe na lembi papa na tuni papa omona kanini plaire biloko anezoya papa nangana omono njeto ana baninga unjiri de fois tuvanye ni église suko ngana bitete mayo na meli nde na telemina kenda na to alubi de fois na kulota toilette église nazana sima wana nazo suba na irinwa nzoka nde na mbeto na tuniye biloko wango ebando depuis mwana to koli nango kaboy papa lere mo ekataki katana ina baji mo obo me surtout le na silisi université nde banji makasi azobika na bakode bilo yo zobenga masuba wana ba carburant ya ba avion zocha na butu po avion décoller nde lere bazozwa carburant yo penza ko bile penza yo Shell, pompe essence à Shell penza yo. Station. Zotu na chauffeur reservoir za hotelini cha ndeyo. Aya ufanda na église. Jega zona bage bokonzi alikolo eza lokola. Muto ya zobika na église mazoebate. Azo même Bible, même makambo zobika. Azanet mutozobika na atina film. Lere ya zokanise azokata ntaba na butu. Oyo mona untuza sekana loti mutakufina famille. 3 jours da ebele photo za na ebembe. Te. Koza na bandote efficace ya modèle wana te. Ndoto neza de efficace ya oloti batu bapambulami. Ya yeza ka juste. Suki mutu abeli. Accident. Muntu kufia eza bundoki ufanjao na lotaki na ndoto na moni nzete mukwe bukani ekweye lisikoyo ndaku na biso
mire kwei na seboy na ndoto on a besoin bébé 2 jours après mutuka ya mama lek et ça l'accident panza ni nyonso mama lek a se retrouvé dans l'hôpital. Est-ce que loko lote liboso ezaki ndoto ya nzambe ya nzambala isaki eza ye nzete wana eza nde munduka beta nde accident yoki osala todana bato wana na église akangi pe kitambala musozi okanga kone tina kingo bozobenge evange ya ndoki soka komi serviteur osilisa banjimi nakoloka landa matei nazokende soko na oshite. Il leur propose encore une autre parabole. Il dit, les royaumes des cieux que vous voyez, vous connaissez l'autre yel anabino. Jésus a dit que ekokani na nini na vie moko a quartier na ilanga na plateau de Bateke. Talaka ma vie wana zone yebisa basali na ye masangu yangoy. Bokende na plateau de Bateke bokende kolona na ilanga. Ba travailler bakei. Wane tracteur c'est seul musale silis. Ba travailler ba komi ba vanju kolona masango e bazolona masango ti ba sisi kolona masango. Atuni bangu ça va ici boso ngandako. Bazongi na weekend. Weekend prochain bokende. Bokende otala musala bosala. Ba travailler ba bima na plateau de Bateke batala boy. Bilanga nyonso. Masango e boti zo pepa. Vraiment ma belle eza kitoko vraiment. Likambute. Ah, mais batala na se ya masango. Oh, bazo mona susu. Nzete mususu. Basimbi batano, mweza amasango te. Ah, msobeza ivre. Ah, ivre za la amatiti moko e kombataka wo ya malamu. Nde balubite. Mais est-ce que te il faut za la ta mususu patron asala ibiso jeu. Na lera pesa ibiso peut-être na masango ezaki mélanger na bambo musu to tenda ki compte te tokende otona ye nde bazongi ndako patron na semence au pesa ibiso mélanger ki ebina nini par hasard soit masango wana ucheke yangu pembeni ya bambo musu te c'est masango pur bon mona ite na c'est une qualité na pone nini te poto moni na bilanga na yo à part masango to c'est vrai nzamba sel grâce papa masango eboti kitoko mabelo aneza bien mais matiti mususu ekangami eboti partout ka ndenge mo na masango alibia boti kana expliquer bin lere na ebisa biloke na anabitumba boyeba ate ce sont mes ennemis elanga nanga bomona waneza convoiter na batebele lokola bakokaki ko botolanga ngote ndelere bamoni na loni ya bien lere bino bolala kina butu nde bango ba oteki dans le même champ basali sabotage nyonso ana po na perdre langa nangai. Dieu reconnaît qu'il a des ennemis mais na utaki kotalisa yo na première parabole que langezani motema ya mutu oui ou non là où Dieu il a mis une bonne semence qui est son esprit. Voilà comment Satan vient aussi s'aimer une autre semence. Batu nyonso badalaka bandoki bazaka bakandida ya Satana te. Mususu bazana semence ya Nzambe. Mususu bamoni étoile na famille. Oyo soki totikiye a évoluer liboto ozala sauver. Nde baluki mutu baby sayo na bumwana. Nde des fois omona mwana musoze ki mayele mwana bandi oshite landela bandoto mwana baloni déjà ivré ndo mona omutu mususu na kokola ozalaki na bandoto moko njire prophète yo soko lotilika mundengo lobi ndelere bam ko onamela tele mwana oy soki totikebo akomona bandoki nyonso ya famille to sala nini to lona ya biso pour étouffer ebele bafanya ba baby sayo par jalousie. Des fois, muto baby sayo mbanda ya mama na bino. Ba oya ye banda boti baza itoko ba gende liboso to baby sa amona libala te vina ye beba kaka boy. Tika nebi se binini chose ndoki nyonso ba pesa ka muto eza apo pumbwa na buto bo mabatu te. Mususu eza kaka vina yo e avancer te. Omona libala te ya yo vyo kozala ka oko changer ba église. Tant que basimbie loko yote
ukubandukanisa kabitumba yamba ndoto zobunda nabatu wazana kati ya bagere defo zo se défendre ostuka boy ndoto bagere wane za nini eza les deux pouvoirs ya nzamba chepa nayo nawe mukilelona pouvoir mi balwe bandu kubunda bazo wela motema nayo nzamba linga ganye satana palinga ganye ndabitumba yozo lota butumoy gere na Congo karcho fanji batu bazobunda yo wano zo se défendre ba bombardement nzoka nde eloko na nzambeza anakati nayo ya satana pe yekolanda Jésus alobi batu bozomono yo suki bukunzi alikolo soso nango temawa ebele bakonela l'église place nzamba chekise mansa na ye satana pe yekochaya ye kukanisa teke suki mwana bapese kindoki ubandika kobeta mwana onyoko la mwana utumba mwana moto te nzamba zone bake suki babebisi mutu edra bitumba mema ya mutu wana te edra bitumba ya mukolo mutu suki babebisi mwana eza bitumba ya yo parent babebisi elanga na yo basabote nde yo c'est pourquoi nebisa aba mama bobatela bana nakamwa kabatu mususu nazoloba je m'en fous de toi. Je parle puisque je suis libre. Nazoloba atoka ngelo omoni l'église mwana no ataza kitoko ndenge nini ya yo mwana akasiki mamo ya mimi osutuka apesi oy osutuka komina maboko a protocole osutuka komina maboko a sécurité osutuka mwana komina presse adapta na presse likolo mwana oyo nazotuna eza joué mutu nyoso zo simba ye oyebi motema na ye oko simba mutu taliyo to otunana ondira dala kilo epana yo ndo mona kamema mama mususu mukolo mwana na ye akoka omema bebete edaka na bato alupango nazo lamba simbela ngai bimana ye libanda na balabala soka zolela sala ye boy yo mukolo mwana nde musala na yoti yango gende kuluka na mutu na mboka memela o mwana webi motema na ye akoya mission alonyi vrai ndio lelo zo mona vie ya mino ya ndako eloko ezo simba sute basi ba baby sindako déjà dans l'élément ya Satan à ndako. Rappelle-toi na mukanda na Josué zo mono chapitre 7 Bible zo bake Israël babima bakende bitumba nani azalaki na mutu nani mukambi Josué l'homme à qui Dieu avait dit tant que tu vivras nul ne tiendra devant toi. C'était une promesse spéciale et particulière, une promesse uniquement pour Josué. Yo na vi na yo kino kozala na bomoy na bitumba mutokolonga yote ka yondo obanda ozala mulongi ezaki alliance Josué sala na Nzambe. Josué bunda na Jericho mboka munene mboka ya babingambe bamekata te kutu Israela bunda te Nzamba bunda na ndenga bunzambe mira ya Jericho ekweya bato ya Jericho babomana bango na bango Nzamba cheka mbiskata kache na bango na bango babomana bango na bango Josué zo mboka wana sans effort lere kome babunda na mboka na Ai mboka ya muke kutu bango moko batali balobi mboka wana utinditira ufatike bato 300 personnes bakoki pon oseleka muna Ai mais au lieu to tinda 300 to tinda 3000 basili sabango na mbala moko bakeka bo bitumbe banda même pas 20 minutes banda ni sende babandi otombe nde babandi okufa nani adali na mutu Josué Bible dit que Josué stoppa non arrête to zonga sim replier armenyo so ese zonga sim Josué yebisi baninga biso to tambula kaboyete biso to bima apona kolonga isela bima apona ko échouer. D'où vient que les lots ont échoué? To fuka manase to tuna.
Bible depuis 6 heures à 18 heures. Josué zo sambe la chamutu na kachamakolo. Azo bouger te nzambe na ngai. Papa na lola. D'où vient l'échec permanent dans ma vie? Échec permanent uchi wapi? Na banji na likambu na nzambe lelo te. Nzambe na ngana uchi na yo musika. Na zo kosuke lawa. Papa totambula no boite. Leto omi 18 heures nzamba yoki. Ayo oleba Josué telem tombola mutu. Bokotika la peko longa te. Si vous n'ôtez pas l'interdit du milieu de vous. Interdit. Interdit ngobe ekila. Elo nganzambe na pekisa ekoti na kati na bino. Interdit ekoti. Nini? Nzamba le boko comprendre te. Bozwa kaka les 12 tribus à Israël. Bole isa moko na passage devant l'Éternel. Beaucoup monde. Les babanji premier tribu pas soro kwei na tribu de Juda. Bango bakangami. Eh! Likambo mabeza acha tribu de Juda. So tribu de Juda nani azana pro ayebi likam. Ngaite. Kindo kibanji makango te. Kindo ole muyibi. Kindo kyangweza noir oh jaune. Mutazotu na noir oh jaune wan. Auchiko lie mutu na butu. Batuni na tribu ya Juda. Nani akoza la yebi likam. Ngaite. Likambo te. Bole is toutes cette tribu par famille. Pa. Famille. Ya bakan ekwei. Pa. Ekangami. Eza famille oyi. Mais na famille oyi. Nani. Ngaite. Poni nuko nyoko le bisobo oyi. Lokola muta yebani te. Maison par maison. Pa. Bakanginda ko ya viakan. Batuni vie mukolo ndako. Eza tuna mwasinanga. Batuna ngaite. Batuna bana. Batuna batwa misali. Esko nani. Likambute. Individu par individu. Wani sele bafanje. Bibembe lali nase. Pa. Soro ekangi akan. Nde Josué azotelem. Akan mon fils. Donne gloire à l'Éternel. Pone nini o permettre ti makile tanga. O permettre o tangisa makile ande unayopona nini. Na misala butu. Ozole beza bandoto. Yo mutozo landa ngai. Jozo tuniaka. Pourquoi o permettre na makile tanga. Tozo kufa. Échec, perte. Mabana ikimi na famille. Pona mama na bino. Bana basi kitoko. Lelo bozo balate. Mama na bino yebili kamu. Azo salape leko mone pe avanja bandi ko lela nazo tingisa mapona bina na komi ko bena na ba estoma nyonso ikaka biso ke estoma utaka na susi nazana susi makasi pona bino aji na bino ngana na papa bino to me ko sidi sabana na libumu bino bana na ngabo balate me ye moko yebi place te kama bana na bino na butu ndoki mutu mabe azo landa ngali susu ndoki mutu mabe. À quand donne gloire à l'Éternel. Rends hommage à l'Éternel. Les dieux d'Israël, dis-nous qu'est-ce que tu as fait. À quand tu bela. À quand loba bandoto. À quand tika ukende na bisona na bazikzaka. Loba bil. Considère makambolota kamwasi alibala. Onyokoli mwana bato abaliyo na bumwana nyos. Papoya zaki na mbongo na maboko. Depuis au yena libal azana vini ni sikoi. Azana vini. Eloko ni so tenir sikoi. Nde na suka ka lobi obolimbisa ngai. Lere to bande ko bunde bitumba na Jericho. Lere na oteke na mwanda umoko. Oh na monaki or. Na monaki manto ya shine ya na lulaki. Nde na zuwaki. Kambie meme nzamba lobaki. Eloko wane kota na Israël te na kana bisote nde na yanango. D'ailleurs, ezana nda una tante na ngai na kashango na timola mabele na chanasa kaka. Na ndenge tozo mata tozo itabo yo zana biloko ba interdit. Ozo nyoko na batu na ba prier. Tozo sala ba jeune, tozo simba na maboko. Yo lo taka biloko amabe oyo bomba ka. Te aka ko échapper te. Josué tuninzam nzambali na ye. Na mwasi na ye. Na bana na ye batu ya musala na gérant
na chauffeur na ye, na gérant ya commerce affaire na ye, na sentinelle la porte na ye, botumba bango nyonso. Mais ce que sentinelle la porte azozika pona nini? Omoni soko lingo comprendre makambo ya Bible. Ndako nyonso za kwenda usala musala te. Eza na place mususu okoti musala oteki na vie. Asala epa noko na travail ananoko na gera boutique anoko. Ozo gérer boutique anoko na moyi. Na buto zo loto zo tekelo sunoko. Vous trouvez cela normal? Tokoko balobi telema likolo. New life akantik. Nazana bezo sala prière. Pourquoi ko bande ko bika makambo? Ezala code. Ezala code. Pourquoi ko bande ko fanda na mwasi azo kangele yo motem, ozo souffrir na yebi bandoto lota lokola sala anje matei ke suka beteli ko comprendre. Ta lotinin na lotie lokote. Ya lota ga ke lokote. Alota ga lokote. Nzoka nda yebi. Kasala nda matei comme prudente. Azo banga ufungula motema ukokanga ye. Vine zo kauka pona nini. Mutu abala kapo fungwa ma. Qui trouve une femme trouve le bonheur. Depuis quand? Utawo bala wapi oya yo bonheur. Ekwe mukolo nini. Bonheur no ezozele nini. Kote lo fanjao. Obetali bakuma be. Betali bakuma be. Na mariage. Betali bakuma be. Déplacer cheka na yo bandeli mwaso kende ko bal famille yo kende ko kota falo kota na famille wana olanda inini nzela mino talio elle est d'une beauté papa extraordinaire big extraordinaire tellement likolo na siliki déjà tellement likolo na siliki déjà. Tozaleki na mama moko. Lera siko na bande ko lala. Na zolo tesko mama na biso. Oya botangai. Siko tozana ye na kati na bilanga. Bilanga wane siko ezeki ya ba plate band. Oyebi plate band. Plate band oyebi. Pardon. Oyebi ko expliquer nyonso te. Ezeki ya ba plate band. Siko na ba plate band wana. Balone ki ba. Comment? Ba mbala. Mbala sukali. Siko mama na biso akamachi Congo apesi ngai alibike na plate bandoi timola place oyo mbala moko ya munene asukali ezana bisikoyi bimisela ngango ekata na te ebi makamo bimba suka ebi mo bimba na ko betelo maboko alibi papa na ngana bani ko timole lere mo una telebo tala mbala na sa mapele ebi mbalo munene papa ozo tala mbala bo onjire munene a bébé. Les temps qu'on a tchaka kongo pa erere pa mbale katani ba ko misa mai ndenge misa wana mama lubi o salere o katimbala pona nini mama ne tazo regretter na ba 9h bébé nanga ya 3 mois bangi fièvre na bengi papa na bang mwana le temps to koma na hôpital mwana zana makila te le temps baluka makila mwana nanga kufi. Est-ce que o ndoto yo lotaki na mama na bino yo na mama ne mnimo chimula ka bambala na plate band suki mbale katani mwana selfievre akufi nde mwasi yo papa Jano kende ki ko ban papa Jano nde mwasi yo fade o ban tolo ba petolo ba te o ban ko nyoko na ba pasteur mwasi ba plate band un semer sorti pour semer mwasi ankolo elanga ko na elanga to dana bangwao sekina lotikaka atana zete nazo kata musinyama kila ete nazo kata musinyama le tana la mukana nevende na banji ba règle ya yo règle za code kaka na sokina kati musinyama kila na tonga na banji ba règle ukoloba bien bane za ba règle be za bane yo zobote toloba te na fanyi na église yo pe ko ya boy vraiment il est d'une beauté papa tu ne peux pas ko bala o bali libulu lingo tuna zambete ba karuso lelo baza ba tetu ba lingo tuna zambete fisto toke na kantika Jésus soko o santé tao poko yoke la subatu yo oyebi nyonso
Jésus. Yakalelo, yakanzambe na nguya, yakalelo, yakalibanga na tolo yake, yakalelo, yakanzambe na nguya, yakalelo, yakalibanga na tolo yake. Yesu yakamwana na Nzambe, yakalelo, yakalibanga na tolo yake, yakalelo, yakanzambe na nguya, yakalelo, yakalibanga na tolo yaka. Nazali na makota ya kosunga bomoi nanga, kolo Yesu Masiye, sini ya bomoi nanga. Nazana besoin au salle de prière. Vous allez peut-être vous demander pourquoi quand Mutumoko azuye loko nzamba pekis akoti na kan ya Israël libotamo ba Israël le banjo ko kufu na botuno mutuna lero Israël bazuye shwe na bitumba bazaki na nzambe te me ba shwe pona nini omoni makambo mususu yebaka te okodela ozo sambela ozo banga nzambe mozana ndoki na ndako ezali ko lelo kwa ekila okokanisonjire nzamba tikiyo wansonjire nzamba yiniyo ozane loko ya mabe porte ouverte nzamba zoebisa Josué soki bolongo le loko yo te mabe lungwe na ndako te ezane lo obokosala te ebele lelo osambele ba église na ba église mbongo efanda osuna maboko na yo te nzoka nde mwana ozobokola na ndako ayebi nde bandoto de folota zostuka na pongi na seda pong na ndoto ozomono njire porte za polele na kangi porte te leta ozo angosto boy zo andeza indoto ozolote porte polele c'est que ta porte est ouverte na yo za polele mais mituno ko nani afungula ce qui déjà izana katina bandeko kalikile Jésus azanzambe na bunzambe nyonso utana nguna lol à cause ya élément mabe jida Jésus a matane kulusute malgré bunzambe na ye edana bilo umusuba boko lakate quel que soit bunzambe okokota libulu bakundi yo mama olali Jésus azobisa ba yekoli ngai mutu na pone bino te moko na bino za demo azo signala ba pona ni. Pourquoi Jésus n'a pas permis à Koufa jida tikala na bomoy soki jida tikala anaba Pierre balinga basalelo ote Jésus a préféré avant Koufa se kwa kendi jida zala na bande kwana te jida peli kamune sil na zana besoin prière ozo sala lelo soki semansa mabango eza pana yo nzamba kangula yo soki na kati na mwana na kati na ndeko zobokola na ndako ye wana ndako mi porte ouverte tika nzamba peso victoire tika nzamba peso délivrance oko souffrir boiti wapi o mato kita ba commerce banini mbongo fanta kana mabote bato banda na bamba umiko tonga banda kwe basumba mapangwe uluki mbongo vimo bimbo kufa na kilokate okotika souvenir na mukilite na zana besoin moto na nzambe kita place bitumbe zo uta aka soke za yo moko fungula motema nzamba kangula yo soke za mutu mususu nzamba mettre au état de nuire to sambeli na ombo na Jésus. Kozalina makote ya kosunga bomoi nanga kolo Yesu Masiye sinya bomoi nanga kozalina makote ya kosunga bomoi nanga kolo Yesu Masiye sinya bomoi nanga kozalina makote ya kosunga kolo Yesu Masiye sinya bomoi nanga kozalina makote ya kosunga bomoi nanga kolo Yesu Masiye sinya bomoi nanga kozalina makote ya kosunga kolo Yesu Masiye sinya bomoi nanga kozalina makote ya kosunga bomoi nanga kolo Yesu Masiye sinya bomoi
98, 99. C'est-à-dire 98, 99. Juste, au moins, où à Gambel. Sur l'avenue Gambel. Il y a une grande porte à Wenza Gambel. En face. Dans le quartier, dans l'avenue. Et c'est presque 4e ou 5e parcelle. So kotika avenue juste le boswani. Famille moko bazali yohana. Bazaki na papa moko azaki na lupango na yohana. Asa usala ba business akenda apoto asomba des fois ba mito ya remorque. Des fois asomba aba camion ya minene. Ayena ngo des fois so azaki na ba chambre froide. Des fois zo même bilo na ba Congo ezo sala ba course wana. Lere mwa nde kwa matipe abanji otonga chantier pembenyo wana. Lende kwa zo mata zo fungwama no bande unangai bazana mboka leki nanga mwasi na mbali ne baza usansortir te baye peao abengisi leki ne mwasi na mbali na ban baye na ishas le tambaye avant luke la bangonda bavanyi na no epana ye mwasi aye papa na ina basimbale mwasi ne moko a discuter na belle scène donc la petite sœur au patron oya uta imboka wana ba discuter na mwasi ande onaye bawele isuke nini wana suka fingie bino bambuka ati bozakabo seriously ufinga ngambuka ati yo mutu a ville yozo donda na bilo ande onabisote soki bongo bisonyo stukorate ye le suka zo bana seme ina yetu korate korate ngana korate yaya yo po korate mobali mukilozo mono Afrique bande kozo banda na Afrique yebambo atofandi omoni ba boboto mususu tozala en Afrique nde pasi yo zomon torate wana nzoka nde leke ute imbo ya utata mwasi oyo azikina misala mulili zo siko mwana ya grand frère na ye ya 12 ans fillette ya mwasi pese kindoki lera pese kindoki pesa ngai papa na bino mutungisi pesa papa pesa mwana mukepe bana villa zo yebate pesa azo bandoto ti apesi papa bakamati papa bakangi basinga nde papa komyo maladi bakende boy maladi bazonga boy suka no azana mbongo afuti biye akepoto akoma poto batala boy ozana cancer ya poumon to lukanana su ya mwaye to kata to batala boy ese panzane nzoto mobile leta babanda chimio mutokufi na poto ebembeye jour ba ebembe utina aéroport ebembeye ekotina lupango ndesko ka mwana ya 12 ans lere sko ba tala mwana mukase ina loyenge apusani sko ba yena serke atali papa na bango la tante m'avait trompé mwana ba nini tata mwasi ya une semaine tata mwasi pesa nzeta kombo ala isanga papa ne biso bakangie na basinga alibina beta nzeta kombo na muto a papa defo nalibi tata mwasi pourquoi alibi osale ye mabete taleka za nzeta kombo abileli na beti boy papa ko ina basinga akufi na lotaki tata mwasi bakanga tata mwasi wana omoni leto swana ina mwasi na ya liboso ngamu zabe to orate nyonso obomi nzeta malili ya famille na zobake bana quartier asifu ba beta tata mwasi wana tia kimi na mobali na iba kimi papo ya kei mabele même pas 2 mois ba le pango angwa bande otonga étage asisika rez-de-chaussée nde bazala likolo na ndo kobite chambre froide pembe bilo onyonso famille ko ba welela ba mituka na tali na kina matanga na teleboy na tulisko bolamu ya famille Afrique za wapi bolamu ya ba africain za wapi awo boganye nini muto ya bande ko sunga bino azo sale pe valeur ya famille boleli ye nini omoni bande otofanyi na bango soko fungoli misute bakolia yo pe bapangusi mbebo ka ba tu defo yo sale sa wan ne bakolia yo nazana bezo sala prière sukena na mutu moko atande ko otikela libele atala kayoyo kanisige ndeko mena kati na motema makanisi mususu nzambo bisoto sana na alliance nzambe ya seka nzambe ya kalembelembe
Zamova sur le bateau Teya. A téléma na vie na yo. A défendre yo. Ça la prière. Ça la prière. Oyebi, des fois, les retours en consultation à Mungang. Des fois, on est besoin de moto. Nana sabela tubera na famille. Boza ana mutu abela maladie à sucre. Boza ana mutu abela tension. Namta sobe bageswa neza. Saki Munganga linga amema yeba me. Maladie yo zui wapi? Pourquoi yo bela maladie? Est-ce que mutu so sabela ndena zo tunape? Famille na bino mobim. Bande uno nyos babala na facilité. Pourquoi yo balate? Bande nyos babota bana. Pourquoi yo e comme problème? Batu nyos batanga bazale. Pourquoi ya yo vinde comme ya problème? Soke zake basibla yo bale isayo mbeka. Fungula miso. Fungula miso njire yo ndesi koyo ya ufuta na ngunyongo wa famille. Ya yo vinde bazo ufuta na ngunyongo po ba mususu baleka. Ba mususu baleka. Ça n'a besoin de la prière. Ça a besoin de la prière. Moto na zambe kita. Soke dana ba sibla kiyo yo nde uzalambeka zamba telema akende kubimisa mulimu na yo na libulu akende ko defendre bina yo isala kindo keloko mabe kindo keloko mabe
2013-2014 tobanda kobika ba menace moko famille moko bazaki juste pembeni ya maison omina la barumbu na barumbu awo mwasi akimeli l'église mubala banda ko menacer biso tili boswa mwana mwasi abato mubali azalaki na mwasi mususu na bambongo ayeko bala sere na biswana mwana muke oh bake sere ke na libala talanda kumunene biloko tout mo apes sere dipe sere zo big luxe mbongo nyonso atikela ye sere banjizem aboti mwana zana 1 mois sere zo lota mubali na ye opesanga mwana o natumba ye yel o tumba mwana pone o natumba mwana pone misala na biso baba ndi ojiskite na mubali mbalo ba après tout mwana zanga tindikise abotole mwana na makasi atumbi mwana na itumbelo na toko mwana ba fever mwana kufi sera leli oh asa mwana mukatapse za ndoto zemi mususu aboti mwana 1 mois après mbala ye pesanga mwana oyo bana bakomi 5 sera bité ngana yawa lere suko tombo ka bande obiso ngai fona bande usambe o priere nanda unangate me bande nangai boke sali nini wasali nini bando to nazolota webike nalota ka yozo botola ngabana kanga mnoko yanga moko ate sike ngai nde obaleli kuna ozana bande no ebele babele ate nzo ande nga obaleli ngapo obande uzosala mbeka ngana yelia ozana bilo onyonso ozowelele nini sike bana bakufie sali nini yo mutwali bozo kufela bana mwasa kimya yao mubala lanja na basoda bobi misa mwasi na ngai famille ya mwasi pe pauvre yo papa ya mwasi na mama ya mwasi ba ye kende kaka vanda umoni ndakwana yo mutozo sunga biso mwana mwasi bime umoni ngai nde bana sen so we opekisa ole isangai o mesuko lero zotika libala wana biso to kosuka wapi na lobi lokoso ya bapara na Kongwe bozo livre mwana na bino na kindoke mwana ni boy est-ce que faut mobali moko ya ko bala yo po yo botela ka ye bantaba na ba meme ya kotumba mbeka nazana besoin au sala prière eye bisaka bato vanda tana mutu ya mutema mabe afingela ayo ba parents mais mutazole iselo banate vanda tana mwasi lere mu otosaka yote mazando kite vanda tana mwana mukwata za ndumba soka zwi malaji yemu onda ukufeza indumba ne moko mais ndokite ndoki yazo nuire toute une nation toute une famille ozo sala prière ndoki nyoso za entourage na yo ndoki nyoso zo manipuler vie na yo na kati ya ndaku achelo boko na misala tokalika azubaba